nako pese loko oya muke bato ba landaka ba makambo prophétie ya Simon Kimbangu. Simon Kimbangu lo ba le loko mboya baoba abi mo ne sika baoba ekoyi isika oyo mukonzi akobima oya ko bongisa mboka bato ya ba église des noirs bazana ba prophétie ba checker ba prophétie na bango ya baoba n'est-ce pas que Martin Fayulu abimi na kati ya Congo central baoba ekoyi ki na Congo central siko sokeza oyo nzamba poni bino boye bandeni botala rapé bolandela rapé ba prophétie ya mboka na bino parce que les lots ba Congo eza Congo ya ba chrétien bolanda prophétie ya mboka na bino ce qui Martin Fayulu za baoba oyo Kimbangu alobaki o soutenir rien ce qui Martin Fayulu abimi président a sali 5 ans mabeza wapi Kabila ye wana a sali ce qui 16 ans Mobutu a sali ki 32 ans bo tika na jamais côté le mela Kabila sali 16 ans 17 ans yango azo kende nango na ba glissement na ye azana pouvoir bo gagner nini bo perdre nini si ko bo créer division pour ya komi na suka bo mona ngote keza nonsense bo zonga na nzela ce qui Martin Fayulu abimi bo pese chance tango bemba bimaki na prison totala ki na Congo batu banda olela babia lokola bemba bimi c'est que yenda zo koma président. Bilou nous sommes gagnés qui, parce que nous sommes là-bas qui en gros que nani oyo ceux qui prophètent Nema ceux qui Nema après ça il va professer le bique président mon gars outa mutu mon gars outa na prison yenda au coma président ben battant abimi après si candidat il va rejeter candidatine est-ce que vous revenez qui na professeur wana bon le non professeur le bas qui boit bien le cola bobo y ben babi soka kato voter ben bon tiki ben bas ça capable de rejoindre à rejoindre Manduki à ça les Andimi, bo invalider le mandat naye, bo invalider candidatine avant dit. Mais a yebisi ba opposant to sangana, to pona candidat moko. Candidat moko na amitié pété. Amitié pété na kati. Andimi naye, mais bo pe sa chance na muto yo, bo moni ke bo tali ba donner na une saison normale. Yo ba donner za normalité. Mikanda o pe sa ya lukuta. Hein? Si on a dit que les gens ne sont pas en train de se faire, ils ne sont pas en train de se faire. Ils ne sont pas en train de se faire. Ils ne sont pas en train de se faire. Ils ne président candidat commun a yebi ke train de rejeté ba dossier na ye. Tant que train de rejeté ba dossier na ye, de se faire. Ils ne sont pas en train de se faire. Ils ne sont pas oh Shadari na ngoi mulunda soki pasteur ngoi mulunda so nani pasteur nani oyo nani oyo ya Gombe wala tamba penki boy elingo koma bongo buzumu na ngote ngoza na ukaka pepe soki nika na souffrance bande ko ba congolais to changer changement ezali na biso to tika ba sentimentaliste hein le triomphalisme fo si là Babilo Kwanao, tout vivre la méritocratie. Tant au benga démocratie, c'est la méritocratie aussi. Démocratie, c'est la tolérance. Et là, on a yo, ceux qui ont la majorité indimi en côté, cotisent en gros comme la conseil. Quand on a la guerre, t'es. Papa, ezali kande na ibisi oké, ba ibelo ba osalati. Ba ko se retrouver na base na bango, ba perdre même na ba électorat na bango. Fallait ba zonga ba zwa ba conseil ke ba région de baninga na bango. Parce que ça l'opposition. Tant ba zonga ba sala consultation, ba sala la troisième voie. Ba ngba sala la troisième voie et ça la rater. Mboka ni ne tambola na trois voies. Et ça na plus na moins na mboka. Ou bien, il y a une région de FCC. Il y a une région de FCC. Caméra a déjà dans FCC. Hein? Azonga na FCC. Félix Peto, il y a liaka mbongo boketsu alobaki, aliaki mbongo, aliaki mbongo ya boe. Tout ça, il y a des preuves, mais il y a boketsu alobaki, alobaki. Azonga na FCC. Troisième voie, il y a un vote où il y a un vote. Tout ça, il y a un vote mi-balé. Mafa, na. Chaka, donc Shadari. Martin Fayulu na Shadari. Tout ça, on a deux voix. Plus, non moins. Trois voix, troisième voix, exactement. Pas de distraction, on a. Peuple, Fongola Misou.
Bayo ovan sabino po pesa bino ni mbongo bazwi na Genève ba pesa bino. Bana na bino ba osufu wako ke na ba classe T. Bangi ba mema bino kana ba trouble. Papa to vanda, to tiana se, to sunga Congo. Congo ezo lela. To tiana se touro to sunga Congo. Le 23 décembre, élection 19 janvier, proclamation. Shadar ya Leki, avenir à Kinshasa. Avenir à Kinshasa. Avenir à Congo, Shadar soka Leki na tricherie opposition ko telema. Shadar a le kana élection normale. Toboya ki machine à voter. Machine à voter, on a utilisé comme imprimante. Basala ba bulletin normal bat pas que na vote. Et ça la claire, nanga a la claire parce que machine à voter na yona tiwana a la ba côté ici ango po ezala na eza e banda sikote. Ba la de la balu, ba ngo ba lubi, baza ba to bazo tous amibeko, ba tous amibeko. Nanga même ba to va ventir te. Soka même ba to va ventir. Soki élection za triqué, ah c'est que si c'est que dans l'obaki na 2006, ce qui Kabila l'équipe 2017 au Tambola na bibembe na biso wapi bembe ya Tshisekedi Kabila Tambola. Tu vois comment les ça ba distraire peuple. Ba ya ki na biso na ba oh carte jaune, carte rouge et kenda wapi. Omoni ba glissement ba sala Kabila. To lingi sou muto ya ba biso te ke ce qui bo été papa to boy makamba ko prédire. Oh, c'est dans l'équipe to boy ko prédire. Muto ya ko prédire ba sala rangote. Ba pesa biso ba prédiction. Oh, ce qui a sali boye, osala mate, et salama, ba salanin. Bibembe na yabanani ba marché la bango. Oh, mousso alo baki, na keko benga na ye, na zongan sa ye na Rwanda. A zongan na Rwanda. A kangi avion na ye, kitata kiti na ndolo. A le kite na 2011, ya ko sala, to zagi na posa ga prete serment na ndakou na ye. Mouche, opposition, bine wosan opposition, hein? Hein? Opposition sa olali sa peuple te, hein? Tout ça pour ça action to boy ba prédire le 23 to na pour ça kimia élection le cas dans les calmes pour Congo to le limingi to lingi ba élection est ça la ma crédible et démocratique Shadari babiloko oyo yebi ke ezana nzela te tika papa biloko oyo yebi ke ezana nzela te tika ce qui ba pona ki yo oza la dauphin ya mutu moko yeba mabe ya mutu wana yeba pe bola ma mutu wana yeba pe ba to lingo kamba. Nazo pesa message on a Martin Fayoul na ndeko na biso Shadar. Bino ni supposa ba congolais. Boye ba ke et tout le couleur ba tuza na sima na bino. Congo ezana posa na bino mi balé. Shadar isoko leki yeba place congolais pas na yazali. Ba tante ya peuple congolais salela yango. Martin Fayoul soko leki to robeta maboko salela ba tante ya peuple congolais. Bino mi balé muta okabula Congo azate. Muta kolongola bino pe boza ba congolais azate. Bino mi balé bozu opportunité ko zala lelo. Mi kolego yego zape ba tumisusu. Bino bosa la opportunité na bino soki ozui to beti maboko to boyi des autres boyi bitumba to lingi sou bitumba te na Congo peuple a souffri mingi to sala makambo ebola to na makambo ba passe ba to souffri bo même asou ba to na ba passe kindoki na bino ko bomanga ba to na minduki bo souki sango pa na bino moko soko lingo bo maboma base na yo tika peuple congolais calme to lingi sou congolais et puis na zo lancer message oyo na ba Congo nyo so tous les congolais central bo bima na banzela bima bimate. Ce que mon leader moka yego bisabino mabotu na o sala nini na vina biso boti kabiloko wana bo pesa bango beze bakomozo mafuta na sima na bino o bazana rien peuple congolais la mbuka mutabi miso suna nzela bibima bimate toyokani de candidat ya présidence na opposition o yego bisabino maka musu a misatu bo landate bo bimate bo fana na banda kuna bino papa je vous dis je vous remercie to lingi su babiloko wana te. Ma distraction, et eh, bandara na 2006. Tout le monde en 2006. Dès Kassai va voter raté, il va faire élection. Kabila a les kaka. Et les mêmes erreurs, ils vont se faire. Bon, on a bien. Na 2006. Balobara na bino. Oh non, le coup de Balongo Libiso, bon voter pour boycotter l'élection. Bon, on a bien. Na 2006, bon voter raté. Kabila a les kaki. Les mêmes erreurs, ils vont se faire. C'est la bino. Bobi mana bibi mabi mate bondi mabi oya rondi ma mitalié lokola ba obateka ba identité na bango bateka ba nationalité bango pona ba kombo mitalié to lobi yango Congo ezala jamais divisé Congo za uni pe kotika la uni unité ya Congo mobutu anyo kola ba congolais mais atika la okabola Zaïre te azaki dictateur na Zaïre atika la jamais okabola Zaïre yo ya okabola Zaïre yo nani yo okabola Congo yo nani e aussi mbate na opposition ni na opposition ni na pouvoir. Kabila sali di 7 ans koki angote. Bino pe bozo ya bokoka ngote. Tozo sabino.
ba projet nyonso ya mindele soki mundela ndima ki kongweza la ndenge wana ezaki na plan nzambe nzambe ndem ta oluka mbongo ade kabola mboka muta okabola nga zati le 23 ou pas décision eko zwama peuple congolais toyoka ba leader oba oto tie bangonde ba koloba soki ba moniki makamba nanga eza seriété ba moniki makamba nanga eza clarté ba boyi ba élection leader o batier na lobi bien leader o boponi o batier donc o yaza porte-parole ya opposition Martin Fayulu soka lobi eloko wana toboy yango binonso bolobi oui toboy parce que botier ye po tozana batumi balé siko na Congo wana tozana mendete tozana ba o ba o ba lobana souté tozana Shadar na Martin Fayulu soki Shadar alobi eloko na ye Bomoni yango eza bien pour l'intérêt ya Congo bondimu obeti maboko. Ce qui Martin Fayulu bien loko wana Shadar alobi eza mabeto telemeli yango to boyi. C'est ça l'opposition. Mboka to sala pour l'intérêt ya mboka pour l'intérêt ba ya mabumu na biso te. Ba mabumu na biso elia mitro. Peuple congolais banda opposition banda na Congo. Ba tunyo so ba travailler en opposition ba bénéficier na rien. Ba kufi ba pauvre na vie na bango. Bana bena bana na bino bazu souffrir, bango bana bango batanga kana ba poto. Boyi ba basi na bona bana bango. Tango sara ba marche na basi na bana bango ba yaka wana opposition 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 bana na bana basi na ba sala kawana ba yaka te to boyi biloko wana peuple congolais kufi mingi bato bazo kufa na Ebola kuno tangi batangi le mwana ministre mwa kufi na Ebola to mwana ya opposant moko to ya député mwa kufi na Ebola kuna za ce sont des congolais ba ba kufa kuna ba pauvre ne ba kufa alors to boyi biloko wana to lingi su biloko wana te na mboka to lingi sikoyo Congo est en bolam miso ko fongoma. To za la claire. Mutabang sa moninga zate. Et le kona soto boy ngoto boy. Ya Martin Fayulu na Shadar. To za bilo mi balé. Martin Fayulu na Shadar. Bango mi balé nde baloba. Soki Shadar alobi muta hotel melaye. Martin soki Martin Fayulu atindi yote ko lobate. To za na porte parole moko ya opposition. Ya gouvernement to ebi oya bango ba pona biso pe ya biso to poni wana biso no to soutenir ye soko boyi 3e voie zate ou bien o kobora ngunda na o beti bindo le quoi tala mboka mbimbe koma mboka koma ko vivre na espoir ya mboka libanda batu nyoso bazana kati ya kisasa ba koma ko vivre na ba penser quelque chose kongo ko vivre bongo te kongo fo e produit ba biloko na ngomoko to sa ni mbule beta te na Congo. Bat mama na ndaka poto o poto lo biboy o poto tini boy diaspora est-ce que mabele nini ya diaspora o eleki ya Congo biso na ba diaspora to vana ma mabele mboko za ba mboka ba mboka desert Congo mbule beta mi kolonioso o lo na made su par place se kobima mais bolanda ka pona nini boteka identité congolais zo ba nini on salati pandeko na lobby totika ba distraction division et memaka na échec division ezay le roté Congo ezala ini machine a voté wana soki ba boyango Fayulu soka lobi a boyango bobimi boboyi soki Fayulu lobi to kende nango ndimi yango bokei bondimi muta oteka mboka wana zate ba ba ko dise bino ba oteka mulukuta. Yo kati soki bemba soki Moïse Katumbi akolinga na minute nde bazamba sala ba corps oya oteka mboka ba usulango wapi accord nino ngobo sala o bisino tusto la mbuki tozomona ba vérité boteka mboka wapi botika ba maligansi wana botika ba maligansi za bien te ezo sungali susute papa makambo bele ya koloba meto tikila pe ba ndeko msu chance pe ba loba e koza malamu mingi merci mingi na ba o balandingai. Merci na papa Josué Bolua na opportunité pese ngai na tele maliboso ya bandeko vraiment tozalaki na température ya likolo lelo pona koloba o etali ma kambo ezali na koleka na mboka na biso ezo sala pasi bato bazo kufa mais bato bazo wela ba intérêt na bango mo personnel vraiment merci nga ndeko na bino Chris Vanguadio awa na Afrique du Sud Cape Town merci beaucoup.